Kumbame bundu ja Kongo. Kumbame bundu ja Kongo. Kumbame bundu ja Kongo. Kumbame bundu ja Kongo. Kole kukongo ya mwenyika. Inayatelamani mumbande. Mukuluza kandanya Kongo. Mukuluza kandanya Kongo. Vita kukongo ya mwenyika. Inayatelamani mumbande. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Kiaje ya mwenyika. Inayatelamani mumbande. Kandanya Kongo. Kandanya Kongo. Tombe ya mwenyika. Inayatelamani mumbande. Kukonga tembe kukongo. Tembe kukongo. Kumbame bundu ja Kongo. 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 Kumbame bundu dia Congo bama batata bandeko balandi ya Congo bololo tala biso wana toye lisusu en tout cas na après-midi ya lelo pambate lelo ezali ya solo pena mokolo mwa misato ya mposo mokolo mwa sambo sanza mwa bimobo ya koto mibale na zomi na libwa tokomi bongo en tout cas na ngonga ya zomi na mine na miniti tuku mitano na moko ndenge koloba ete ngonga mibale na miniti tuku mitano na moko ya nsima ya nzanga. Alors, bama batata bandeko balandi ya Congo bololo ezali wa bino mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba. Alors, bama batata bandeko toye pona ete tokoka solo en tout cas kosolola yango na pesi bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso. Et voilà, toza na seulement une information ya CPI et puis toza na Congo dieto o tokotia likolo na mesa awa mama batata bandeko pour être tout quoi décortiquer ensemble. Et puis, en tout cas, Pamindele, baza qualifier le grand maître Fumanda Semi d'un terroriste. Bon, toko meka kotanga, tout le kamai oyo le grand maître Fumanda Semi a commis na kati. En tout cas, l'air ya verso. Alors, maman batata bandeko, le premier d'information on a kati na CPI. En tout cas, maman batata bandeko, coup de tonnerre, n'ose pas na CPI. Et puis, en tout cas, la procureure, en tout cas, la Comboya, Bessunda, en tout cas, la Gambienne, vient de jeter l'éponge, en tout cas, un avis de vacances de poste dit procureur, donc, a été publié officiellement. Donc voilà, Bessunda Razali procureur, n'est-ce pas, il y a Cour pénale internationale.
alors autiko boaka éponge hein autiko boaka éponge après avoir on pas kosala vraiment mosala moko ya mabe de sale besogne na kati na CPI ya kotekaka bandeko na ye baindo bamama batata bandeko oyo baza combattre oyo baza kobunda mpona Katiopa epo wape en tout cas akangaka illégalement en tout cas ndeko ya biso oyo tobengi solo pena en tout cas Laurent Gbagbo alias Laurent nakoma bapaya. Et puis, en tout cas, akangisaki lisusu ndeko na biso oyo vraiment chef de l'or oyo azalaki président à Libéria. Et puis, en tout cas, toujours Bessunda, en tout cas la Gambienne, en tout cas la collaboratrice, n'est-ce pas, il y a néocolonialisme. Maman, tata mandeko, akangisaki lisusu en tout cas Begoudier ou azalaki tout simplement en tout cas révolutionnaire. Maman, tata mandeko, en tout cas toujours yé cette dame la Gambienne, en tout cas la traitesse, hein, la traituse menaye. En tout cas, maman, tata mandeko, akangisaki lisusu en tout cas Monsieur Bemba Kompo. En tout cas, maman, tata mandeko, pourtant ba criminel ba terroriste batika na kati ya mboka ya biso olie ka kanga bango ye wana jete éponge ba mama batata bandeko au moment que masolo ekomi okoma pena makasi esika olie ke article be wana akanga en tout cas mwana mboa oyo bapaya batiaki na mutu ya mboka na koma hipolite kanambe alors en tout cas tala ye wana abwaki éponge akimi na ye makambo voilà bama batata bandeko bana lisanga tubati information tokoki kopesa bino en tout cas ya chaud yango wana et bien voilà tokei na lombangu solo penda bamama tata bandeko na Congo Dieto avant que tokenda na Congo Dieto bamama tata bandeko donc une petite longue introduction tokosala lelo eza na makambo ezali koleka na kati ya mboka bamama tata bandeko esengeli toyeba eloko moko biso bato toza kozwa mwa occasion ya koloba na kati na ba YouTube mpona kopesa message na baimboka esengeli toyebisaka baimboka bosolo. La vérité c'est une bonne chose. Omoni mokonzi ya bayuda nalobi mokonzi ya bangala te mokonzi ya baluba te nalobi mokonzi ya bakongo te mokonzi ya bamongo te nalobi mokonzi ya bayuda Yesu Masiya alobaki na bafarisien bandeko na ye bafarisien alobaki ete bokoyeba bosembo ekokangola bino. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous en franchira. Wana mokonzi ya bayuda aza koloba na bandeko na ye bafarisien mpo bazalaki kotambola na lokuta mingi bazo combattre bosembo bazo combattre vérité. Alors tala biso bamama batata bandeko mboka soki eza kobeba mboka soki ezokota na mikakatano parce que tozotambola na lokuta totika lokuta tolinga bosolo vérité. Pour nos ancêtres divinisés aiment la vérité. Et je vous exhorte, mes frères et sœurs, et chers compatriotes, vous qui nous suivez, soko moni moto azako tamwana lokuta kimaye kena na musika. Parce que c'est un diable, un monstre. Maman tata bando. Omoni nakati ya mokili oyo eloko oyo tata nzambe ya Pumtulondo le Seigneur a Congo apesaka na bato ya motuya ezali mabele. Mabele kosala ke ba respecte o ba tosa yo. Soko za na mabele ba ko tosa yo. Mais soko zangi mabele okomi no batigona. Okomi no un peuple nomade. Ba ko respecte yo te. E bato na bato ba simba ka mabele na bango makasi. Talata bato bazana ba sable na ba désert. Eloko ezate. Mais baza ko se maintenir ya ko simba isika wana parce que ezali siko bakoko na bango batikaki. La République fédérale du Congo ezali mabele oyo etondi na kita. Et nos ancêtres basalaka par tous les moyens pour na ko protéger yango. Bien que bapaya baki ko konza bango, ils ont fait par tous les moyens ko protéger yango et te basi la terre ba arracher bango mabele ya banana bango te. Yango na bango ba bombaki yango ti biso toye esengeli pe biso to bomba pour la génération future. Mais soki biso to komi lelo ko brade yango parce que na mwa ku ya dollar to teki mabele na bapaya et puis na ba imboka te na bapaya. Alors toza isusu normal te to komi bambwa bama tata bando. Oui, le Seigneur à Congo, donc notre Dieu à Congo, nalobi awete nalobi à Congo, notre Dieu le créateur alobi boy alobi
Tango apesi bato mboka mabele. Soki bino bo assumer responsabilité wana te ya kobate ya mabele wana, le Seigneur à Congo arrache cette terre et donne à un autre peuple. Et puis bino bato botike kobate ya mabele wana te botelengani. Esengeli tokeba na esika wana bamama batata bando. Et puis bato nyonso to ya mangomba oyo bakoya kopesa bino mateya ke non biloko nyonso ekotikala mokili oyo biso tokokenda na paradiso baza baennemi na bino. Il faut kozwa mabanga kobamba bango. So baye na mwa bamoso biblique na bango wana bayebisaka bino ke non biloko nyonso to ya mokili eza na ntina te. Biso nyonso tu tokokenda na lola na paradis. Okokenda na paradis te mpo okokenda na lola te. Aussi longtemps ke obateli mabilo otata nzambe apongo tolenda apesi yo te. Okokende te, okokende na enfer. Bama tata bana. Et tout pasteur ya ba néocolonialiste, et tout pasteur ya mangomba bapaya. Bazo kote ya bino makambo wana, bozwa mabanga bo bamba bango. Ce sont des criminels, des terroristes spirituels. Bama tata bana. Esenge to kwa koyeba. Alors donc, mabele ezali esika oyo tokotonga bandako, tokozwa kita na sekuna, ba wolo po ete totonga nango toteka totonga nango bapon banzete po ete totonga nango mboka na biso tosala nango babalabala bahopito makambo ebelebele nyonso eutaka na mabele. Et nous avons la terre la plus riche na mokili oyo. Mokili oyo eza na mabele moko to eza na motuya koleka lokola République fédérale du Congo. Eza te. Cela veut dire que bakoko na biso étaient des clans puissants. Et notre Dieu nous aimait beaucoup et nous aime toujours aujourd'hui beaucoup. Yango na pesa biso donc mabele ya motuya. Mais sengeli to batela ngo. Bakoko na biso ba bomi bango na bapaya. Mais ba bundaki toujours. Ba résistaki toujours. Mais ndenge ni biso lelo tozozwa mabele na biso to teka ngo to pesa ngo na bapaya ba bradi yango. Omoni eloko esalaki bato bakoka ko défendre mabele na bango ezali idéologie. Il faut bozala na idéologie. Omoni batuti rwandais, batuti ougandais, tanzanien. Cette coalition a batuti. Bazoya na mboka na biso ko arracher la terre. Ko fande na biso na mutu ya mboka. Bazoya na idéologie. Bazoya na idéologie na bango ezani ko arracher la race bantou les terres. Et pour tout arracher bango mabé na bango, et c'est to kota na politique, to dominer bango. Et c'est ce qui se passe, c'est ce qui se passe. Alors, c'est biso to zo idéologie. Idéologie politique, idéologie spirituelle. Pour ceux qui ont dit idéologie spirituelle, il y a colonisation, il y a bapaya. Où est-ce na kati na Biblia? Alors, tokozanga mabele. Pokuna bazo pesa biso le sentiment, le goût ya ko protéger mabele na biso te. Bazo pesa biso ne l'abandon ya mabele na biso. Et c'est pour ça que on a ba pasteur yango entre autres ba pasteur Gefa azo lo ba ke non mabele ya Congo to tiki yango na maboko na yo. Oh. Donc c'est un déserteur. Abone ko protéger le aloba ke mabele ya Congo yo pesa biso to ko protéger yango. Ya lobite to tiki mabele ya Congo na maboko na yo. Donc c'est un déserteur. Alors c'est un irresponsable. Batoloko la ba pasteur Gefa. Baza ba irresponsable. Azol baloko la moto, okazol baloko li pokolo. Pama tata bana. Tata nzambe apuntu na pesi bino loko. Bino olwa ke non bozongi si yango epa na ye. Donc bino bina bango bobina bino ba déserteur. Alors ce qui te kevite, le Seigneur a Congo a arraché biso cette terre. Et va donner ça à un autre peuple. Alors, toko terenga. Alors, tout pasteur nous a conseillé bino biloko wana, azo bisa bino biloko wana, il faut qu'on joue ma banga ko bambaye. Azala l'aise tending à faire na kiti pas zolo. Bama tata bando. Donc, ezali na importance moko monene. Alors donc idéologie spirituelle et sengele za la idéologie o ezali na spiritualité ya bobiso. Et na kati ya mboka soko otali bien otali ti oye komona te idéologie spirituelle
oyo eza na kati na mboka na biso na nzela ya bokoko na biso moto azwa koincarne yango ezali bundu ya Congo dirigé par le grand maître Fumama Dansé. Le seul. Bama tata bandeko. Le seul. Alors esenge biso to incarner cette idéologie. Tala bandeko na biso na kati ya mokili mapoto. Bazo bibenga ba combattants. Ils se disent combattants, mais okomona bango na sima ba pasteur ya église coloniale. Okomona bango bake komitika kopesa mitu bapambola bango na ba pasteur ya église coloniale. Mais vous combattez quoi? Vous dites que vous êtes des combattants. Et vous combattez quoi? Parce que ce que vous êtes combattant, vous allez combattre makambo nyonso ya mabe ya bapaya oye ko bebisa mboka na bino, oye ko lalisa bino pongi, oye sali ete bo koma ba déserter na ba poste d'attache na bino. Alors donc, un combattant akenda kolukaka makambo oya ye po atelema na yango na bopikiliki na ngbinyoso po ete akoya kobunda po na bosomi na ye. Voilà bosomi. Bosomi ya molimo, bosomi ya politique. Mais ça dit que vous êtes combattant, alors yozo kenda epa ya ba pasteur charlatan, ba commerçants, ce sont des commerçants spirituels. Tous ces pasteurs qui tiennent, n'est-ce pas, la Bible à la main. Ce sont des commerçants spirituels. Objectif na bango ezali mabonza mbongo. Bino bokoma bana misala na bango bolukela ka bango mbongo po bopesa bango po bango batonga bandako. Alors basomba ba mituka. Bongo tokolo ba na monoko nini po bo comprendre. Jésus-Christ le Seigneur Jésus aloba boy. Alobi, je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël, qu'il n'est pas bon de prendre le repas précieux des enfants et donner aux chiens. Parce que moi, na moto moindo akenai ko senga ye lisungi. Mais alobi bosembo. Est-ce que boko ina yena bosembo wana? Po ya ki pona bana o babungi na ndako na Israël. Et que yo moto moindo yo lio kondo belela toza na nzambe moko ya solo, mais belela tata nzambe apungu tulendo oyo asali pe yo atindela yo mosungi pona ete okoka kozwa lobiko biloko ya malamu oyo okolia pona libota na. Metala biso tozwi mosungi oyo ye na biloko ya malamu po tokoka kolia na komba Fumama Dansemi akomi mokanda mosantu mabiso makongo makaba pona ete tolia bilei na biso tozwa ba invocation eza na kati pona ete tokoka kotelema pona likambo etali mboka na biso tozwa bosomi ya molimo pe bosomi ya politike biso tolingi te tozolanda kaka makambo bapaya bamemelaki biso ozomona ki toza normal koma mabenga biso bambwate. Alors ete ya bino matondo mingi pama batata bandeko bana lisanga antimati tolanda nano maye oyo le grand maître Fumama Dansemi akomi na likambo etali solo pena mindele ndenge baza ko qualifier donc d'un terroriste. Pourquoi l'Occident calonie Fumama Dansemi en le prenant pour un terroriste? Ponani. Tomekana otana likambo na malamba ma tata bandeko bana landi ya Congo bolo. Ponani. Les Bakongo de clan Kinkanga, la famille royale Congo ont construit les villages de Kikanga dans le secteur de Mongoluvala, le territoire de Manianga, Maluozi, dans la province du Congo central, en RDC, l'ancien Congo belge, bien sûr, du village de Kinkanga, est ici un Mukongo appelé M. Semi, le créateur Mbuta Semi, comme disent les Bakongo. Donc, na Kikanga, et pas Bakongo, na Mwamboka ya Kikanga, kuna en tout cas, ezali na famille ya royale na Congo, oyo batonga mboka wana, na kombo ya Kikanga. Na secteur ya Mongoluvala, eza précisément na secteur ya Mongoluvala. Eza na territoire ya Manianga, Maluozi. Boyebi yango malamu. Kuna na province bien sûr ya Congo central. Oui, effectivement, na kati ya République fédérale du Congo, tobenga bizima la République démocratique du Congo.
oyo ezalaki ancien colonie belge. Alors donc bamama batata bandeko na village wana na mboka wana ya Kikanga esika wapi mokongo moko na kombo ya Nsemi. Nsemi welingi koloba mokeli. Babengi ye Mbuta Nsemi, kwa ndenge bakongo balobaka, babengaka Mbuta Nsemi, babengaka monsieur te, mais Mbuta Nsemi. Mbuta Nsemi se maria à Yaya Mpo Ngimbi. De leur union fit ici 7 enfants, appelés Kibalu Semi, Mbuku Semi, Mbumbu Semi, Mbelolo Semi, Sulipan Semi, Mbuta Nsemi et Elima Nsemi. Nemwanda Nsemi est donc le 6e enfant de Papa Nsemi. Après la mort de Papa Nsemi, le jeune Mwanda Nsemi a été élevé par son oncle maternel, le grand frère de sa maman, donc Mwe Milandu, excusez-moi, Mia Mbumba Victor. Mwe Milandu Mia Mbumba était un grand guerrier de Mongo Luvala. Ainsi donc, le jeune Mwanda Nsemi a été éduqué suivant la tradition guerrière de Mongo Luvala. Son oncle qui s'appelait Mwe Milandu Mia Mbumba lui disait souvent ceci. En tout cas, bama tata bandeko bana lisanga timati esengeli kolanda vraiment na bokebi tika na to traduire na bandeko na biso. Omoni wana na tangi na français na ko traduire na lingala pona bonheur ya bandeko na biso nyonso bama tata bandeko. Mbuta Nsemi, omoni Mbuta Nsemi abalaka Yaya Mpo Ngimbi. Mbuta Nsemi abali Yaya Mpo Ngimbi. Mwasi na. Na inyo na bango na lisanga na bango baboti bana sambo. Bana wana sambo babengi bango okuti Kibalu Semi, Mbuku Semi, Mbumbu Semi, Mbelo Semi, Silipa Semi, Mwanda Nsemi. Donc, pe okokuta yasuka Elima Semi. Alors na yango, ne Mwanda Nsemi yazalaki mwana motoba na kati ya libota na bango. Bama batata bandeko bana esanga timati na libota ya Mbuta Nsemi. Na simali mwa ya Mbuta Nsemi, ya Papa Nsemi, le jeune Mwanda Nsemi elenge mobali, donc ye en tout cas bokolo ki ye na noko na ye, ndeko ya mama na ye, grand frère ya mama na ye, donc na kombo ya Mwe Milandu Mwambumba Victor. Victor na kombo bapa ya bien sûr boye bien. Mwe Milandu Mwambumba yazalaki un grand guerrier. En tout cas, mutu moko ya makasi ya kosakana te na kati ya Mongo Luvala. Yangwana donc ne Mwanda Nsemi wazalaki éduqué suivant la tradition, suivant la bokoko, il y a un grand guerrier ya Mongo Luvala. Alors, non qu'on aille, Milandu Mwambumba, abandai koloba boy. Bolanda, en tout cas, bama batata bandeko bana lisanga timati, na boke binyonso, mai oyo, nazako lobanabino, en tout cas, na mokolo malero, bama batata bandeko bana de Congo bololo. Sengeto yebaka, histoire moi mukeba mamba tata bandeko za malamu mingi. Alors donc abandai kolobaneko alobi fort et prôner la paix, donc bolimbisi moi muke na bongisa nano en tout cas image parce que zo salama mobulu bolimbisi pona yango poto koba en tout cas di solo yo malamu penda tata bandeko. Alors donc abandai kolobane souvent alobi kozala en tout cas makasi fort et prôner la paix, telle est la noblesse d'un homme. Abi en tout cas pas seulement d'un homme, hein, d'une femme aussi bien sûr bama tata bandeko. Abi sengeli kozala makasi, hein, kozala makasi, puis en tout cas
ko ozala solo pena na nguya ya mobali pe ya mwasi lokola ndenge atuka bokoko eza koteya. Ainsi, tous ceux qui le connaissaient disent de Mwanda Nsemi que cet homme est très courtois, très poli, qui parle peu, mais très éloquent. Et quand il prend la parole, et il enflamme facilement le peuple qui le considère comme étant le fils de Dieu, le prince de Ngunza de Congo Diantotela. Ah donc, oyo nyonso yangwana ba nyonso tout ba yebaki ye ba bande koloba en tout cas ne Mwanda Nsemi azali moto o azali très courtois, aza très poli, pe alobaka muke alobaka mingi te, mais aza très éloquent. Mais tant azwaka liloba, en tout cas tala ndenge atelemisa en tout cas bato oyo ba considéraka ye étant que mwana tata Nzambe apungutulendo o azali solo pena en tout cas mwana ya Ngunza ya Congo Diantotila. Il est très courtois, très poli, mais ne le provoquez pas. Sinon, le lion qui dort en lui va se réveiller. À ce moment, doté du franc-parler, il ne craint personne, conscient que le Ntuma omnipotent de Mwera Congo, il s'attaque à n'importe qui le provoque. Soutenu par le monde spirituel, il est souvent sorti vainqueur dans toute confrontation à quiconque qui le provoque. Donc, le grand maître Mwanda Nsemi, est très courtois, très poli, mais kasi, qu'on provoquait était. Ce qu'on provoqué, alors wana ok kola musa solo pendant kosi ou azana kati na yeba mawata tabandeko, alors wane koko mama tata. Natango wana, lokola azali doté na franc parler na liloba. Il faut koyeba koloba na liloba. Abanga ka moto te, aza conscient étant que tout mon omnipotent ya Mwera Congo. Pambate asatakaka na n'importe qui oya provokaka ye. Parce que azali soutenu na mokili ya molimo. Et abimaka tango iso solo pena en tout cas na elonga na bitumba nyonso tout oyo ekoya na kati na oyo bokoya ko provoquer ye abimaka toujours elonga na kati na bitumba wana. Il a fondé le parti politico-religieux qu'on appelle Bundu dia Congo, qu'on appelle aussi le parti Bundu dia Mayala, de BDM en sigle. Doté du franc-parler, il a toujours été considéré par le régime en place, soutenu par l'Occident comme étant l'homme qui dérange. Ainsi, l'Occident a toujours cherché à les diaboliser, à les tuer, le présenter au monde comme un terroriste, ce qui est archi faux. Le grand maître Mwanda Nsemi a fondé parti politico-religieux na Komba Bundu dia Congo. Otobengi yango Bundu dia Mayala, bien sûr. BDM. Alors, le azali doté na franc parler na ye, aebi koloba, ko manie liloba, ko manie ba verbe. Alors, régime et occupation oyo na kati ya mboka na biso Congo et considéraka ye lokola toujours moto oyo aza ko déranger bango. Régime d'occupation. Régime d'occupation oyo mindere batie na kati ya mboka na biso. Et considérer que la moto yo aza ko déranger bango parce que sengere bango ba fanda ba yiba ba piller ba bebi samboka ba mama tata bando yangona mindere ba lukaka toujours par tous les moyens pour na ko diaboliser ye ko bebi sa kombo na ye pote ba imboka ba inaye pote ba ko boma ye abaza ko présenter na mokili lokola moto azali terroriste lokola Osama Ben Laden. Lokola Daesh, bazo présenter lokola ISIS. Ok, ils ont le kuta. Et pourtant, terroriste, ye wana bango batie na bokonzi na koma Hippolyte Kanambe. Alingi pe kozonga na mboka na ete, mopai. Rwandais, touti Rwandais. Ye motatie bato na ba force commis. Ye motaza ko boma bato. Des milliers des adeptes de Bundu dia Congo tués par Hippolyte Kanambe. C'est touti Rwandais. Baye ko parachuter na kati ya mboka na biso.
un grand terroriste lié à Al-Qaïda. On les va considérer, bimisa na miso abato que c'est un terroriste, bango ba un innocent, quelqu'un qui n'a pas les armes conventionnelles, que non, azali terroriste, parce que azo combattre moto, bango ba tie na mboka, pour abebisa brade mabele, ya bana somi ya mboka yako. Les Bakongo d'Angola, du Congo central, du Congo Brazzaville, du Gabon, les considèrent comme étant leur leader charismatique, fils de l'homme et fils de Dieu. En sa qualité de grand initié Congo, il prône le Bukongo, la religion traditionnelle Congo, qui considère comme égale, sinon supérieure au christianisme. Ainsi, il n'est pas du tout chrétien. Doté de franc-parler, il pense fermement que le christianisme est la religion coloniale de l'Occident. Alors, Congo et Angola, il y a Congo central, il y a Congo d'Anfoua, il y a Gabon, bazo considéré étant que, en tout cas, Mokambi, Monene, il y a Somo, il y a Kitoko, Mona ya Moto, Mona ya Tatanzambe en Punktulendo. Na qualité na ye, il y a grand initié Congo. En tout cas, aza ko prôner te Bukongo, ou ezali religion traditionnelle Congo, ou epa aza ko considérer yango que ezali égare, sinon, eza même koleka likolo ya christianisme. Yango wana, donc, ye moko aza na ye chrétien te. Et puis, en tout cas, azali doté na franc-parler, ayebi ko manye liloba. Alors, aza ko kanisa penza, en tout cas, na nguya nyonso ete christianisme, hein, ezali religion ya bapaya, oyo bamemelaki biso na kati ya mboka, bama batata bandeko bana lisanga antimati. En cette période décisive de l'histoire, le christianisme colonial est devenu serpent à plusieurs têtes. Et cette attitude de Nemandansemi qui méprise la religion coloniale ne plaint pas à l'église coloniale et tous les alléluia amen. Alors, bomoni na ekeke otoza na yango, ya isi histoire ya mokili, christianisme colonial ya bapaya, oyo ekomi na mitu donc lokola nyoka, mitu lokola nyoka, po lokuta etondi bango, po balaisa kwa bandeko na biso pongi. Alors, attitude ya le grand maître Nemandansemi, donc, oyo eza ko mépriser donc cette religion coloniale ya bapaya, oyo eza kolaisa bandeko na biso pongi na bamoso biblique na bango, eza ko plaire donc lingomba ya bapaya te ezali incarné kuna na mboka na bamosengo na bambongo, donc de collabo spirituel bama batata bandeko, eza ko plaire na babinzambi te, na baleluya amen te, eza ko plaire na bakongolais aveugle to bakenda kokota na mangomba wana bapaya po elaisa bango pongi, bama batata bandeko bana lisanga antimati, ezo plaire na bango te. Monaka meme na Congo bololo, po moto azwa partager Congo bololo na bandeko mosusu, azomona ngo kilo, azomona kilo, po azomona ndire ke tozo combattre bango, tozo bikisa bango balongwa na boumbu wana bakota bama batata bandeko. Ainsi, l'église coloniale qui anime les alléluia amen n'est pas du tout content de Nemandansemi. Et l'Occident pense qu'il faut le présenter au monde comme un terroriste. Je sais tout ce qui se dit en Occident en mon nom. Car lorsqu'un grand initié Congo veut vous espionner, il envoie un esprit invisible qui écoute tout ce que vous dites et va rapporter chez le grand initié Congo. Alors, lingomba ya ba colonisation, ya ba colonialiste, to bengi catholique, to bengi le christianisme, na ba lelo ya men na bango, baza na bango en tout cas, contenté na Nemandansemi. Baringi te babia, ikaboto la biso sorprena bistek, po bo sembo yo Nemandansemi azolo bala likambo etali li mangomba, azolo kaboto la biso bistek. Bango balingi ba fandela kana lingomba na po ba chosifie biso. Bakomisa bandeko na biso babizengi na bamoso biblique na bango eza na kati bama tata bango.
Alors mindele bazokanisa ke non, en tout cas bazokopresente na mokili Fumu Mwanda Nsemi lokola un terroriste. Alors le grand maître Fumu Mwanda Nsemi abi nayebi makambo boza koloba kuna epai na bino epai mindele na kombo na ngai pamba te un grand initié Congo ayebi koespionner akotinda tout simplement ba esprit invisible po bakenda koyoka makambo baza koloba kuna pe aya kopesa sango epai le grand maître Fumu Mwanda Nsemi. Bango batindaka bato bakenda koespionner, mais le grand maître Fumu Mwanda Nsemi téléguide tout simplement les esprits invisibles qui koyokale ya koyebisaka balobi boye. Nous avons un grand homme na terrain, mais bandeko bazo préféré na bango makambo ba tente na kolandaka ba walesa kolandaka bato bazanga tina bama batata bandeko banalisanga antimati. Ne Mwanda Nsemi est le chef suprême de Bundu dia Congo. L'ONU au Congo sait que Bundu dia Congo n'a jamais utilisé des armes de guerre pour se défendre. En quoi Ne Mwanda Nsemi est un terroriste? L'Occident répondait. Avec la bénédiction et l'ordre de l'Occident, le régime en place soutenu par l'armée du MPLA, autrefois massacré le 1000 d'adeptes de Bundu dia Congo et détruit 700 maisons en briques cuites, toré des adeptes de Bundu dia Congo. Alors Ne Mwanda Nsemi oyo azali mokonzi ya Bundu dia Congo, l'ONU ayebi yango malamu oyo aza na Congo, ayebi yango ete Bundu dia Congo en tout cas autilisaka na ye ba arme conventionnelle te ya bitumba po akoka se défendre. Et ndenge nini en tout cas Occident bakoki koconsidere comme un terroriste. Alors atuni na bamindele bakoka kopesa ye yango. Alors donc na bénédiction donc epe na ordre ya mindele régime terroriste oyo eza na kati ya mboka incarné par Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila, hein? Na mapinga ya MPLA ya Eduardo Santos poyebi yango très bien bamasakaki des milliers d'adeptes ya Bundu dia Congo pe bapanzi bandako na bango oyo batongaka en brique cuite bama batata bandeko. C'est à cause de cela que Ne Mwanda Nsemi a commencé à enseigner donc ma mystique Congo pour résister à toute éventuelle attaque. Et le phénomène Lukandi Nzika a apparu. Alors na ba provocation wana ya régime terroriste oyo batie na kati ya mboka mpona koterroriser population incarnée par Hippolyte Kanambe. Alors le grand maître Fumu Mwanda Nsemi abandaki sikoyo kote ya bato la mystique Congo mpona ete bakoka ko se défendre contre ba provocation ya bapaya oyo baye kotia bango na kati ya moto mpona kodétruire biso. Yango bomonaki phénomène ya ndika ebimaki bama batata bandeko mpona ko se défendre. Chebeya, un activiste des droits de l'homme en République démocratique du Congo, croyait fermement que Bundu dia Congo est victime de beaucoup d'injustices. Il a préparé un dossier qu'il voulait présenter à la Cour pénale internationale dirigée par Bessunda, ou a ko démissionné, ou a ko jeté éponge dernièrement, bama batata bandeko bana isanga timati. Chebeya, ou azaka activiste des droits de l'homme, ou ba bomaki na Hippolyte Kanambe, na République démocratique du Congo, ayebaki yango très bien été. En tout cas, Bundu dia Congo ezali victime ya ba injustice eza na kati ya mboka na gouvernement d'occupation ya coalition Tutsi Rwandais et Burundi, Tanzanie, etc. Alors yango na bandaki ko préparer en tout cas ba dossier oyo papa palingaki ko kenda ko présenter na Cour pénale internationale. Bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Omoni Chebeya abandaki ko préparer ba document minene. Yango na bango ba précipitaki vite po ete bakoka kokenda ko oboma ye bama batata bandeko bana lisanga antimati comme ça bavanda tranquille po ete bakoka kokenda kosamba te bama batata bandeko bana lisanga antimati. Donc voilà, ezali très grave la situation oyo
mindele va considérer kabiso mama tata bande. Et voilà, qu'est-ce qui s'est passé? On l'a tué. Pourquoi? Parce que c'est bien voulu à tout prix défendre notre frère Bodo Diakon. On l'a tué. Qui l'a tué? Ce n'est pas les mandats sémis, mais plutôt des hommes soutenus par l'Occident en République démocratique du Congo. Alors, qui est le terroriste en République démocratique du Congo? Ce n'est pas les mandats sémis, mais plutôt l'Occident qui fait le terrorisme de grande échelle. Ingeta, Ibobo et Ibobo. C'est qu'on a la bomaki et CB. Est-ce que vous allez faire un mandat sémi? Non, ils ont fait un mandat sémité. Mais plutôt, bato oyo, mindele batie na bokonzi na loma. Régime ya coalition terroriste Hippolyte Kanambe. Kanambe, c'est un tout Rwandais. Pourquoi aller le ramasser, le mettre à la tête du pays pour que abrade mabeye na biso et puis bozo soutenir financièrement, bozo soutenir politiquement, bozo soutenir na lolenge nyonso po ke afanda kaka na kati na bokonzi na mboka. Asalaka terrorisme na kati ya mboka mata. Alors, si vous pouvez qualifier un innocent terroriste, na bomaki chebi. Et ça bangote? Alors, si vous attend na terroriste, c'est Hippolyte Kanambe. Na groupe na bande ya groupe na ye ya coalition ya tuti o ba uti na bamboka nyonso tu ba ye na mboka na biso na République fédérale du Congo. Donc ils ont fait un mandat sémité. Mais ils allaient plutôt bino bato botier na kati ya pouvoir. Bah, Louis Michel et tout ça là sont des terroristes. Parce que les terroristes liés à Qaïda, Daesh, etc. Bah, qui tient na pouvoir na kati ya mboka na biso pour bah, détruire, bah, décimer notre peuple. Est-ce que vous croyez que pour na ko zwa kito eza na kati ya mboka il faut bokenda ko zwa mopaya po botiana na muto ya mboka po ça terrorisme. Donc bino bato bozo ça la terrorisme à grande puissance. Voilà bama batata bande ko bana lisanga tibati balande ya Congo bololo. Ona memela kibino na poko na lelo yango wana Congo Dieu écrit par les grands maîtres Fumara Semi. Donc ça qui Congo Dieu écrit le 30 juillet 2019. Maintenant nous mingi na bino ban subolandi biso. Alors que le Seigneur à Congo vous bénisse tous. Bénisse Fumara Semi et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta Ibobo et Ibo. Oh, tata nzambe mbukutu lelo tala kwetu bana b'Afrika asi diluye malema yambudyanki tata ngatuvo yamutafilakana vo takutekani matata biza watululuka biza watulilandevi biza watulukisa kadi Afrika inamulipasikaka tata nzambe tusila lembo mukimbawu yetukimba Yamasumbukanga bya Kongo kabola Makondolo ne bongolo muzayali Mahikwa musumanga mbandu zanso Mahiri ilanga tenyeru mkyaki Wenda mose baza Kongo netidila Wenda mumabata netidila pe Wenda kukavinge Kongo netidila Tata Zambia Congo nimbadilo geto Masomo makawale mukila tata Kana vombe na mawaki kutupe Kana vombe na madombe konsokala Neti kulo bado wale kukiamo Congo deti vindumbu kanga vabombe Yetima wazala kwa manimunade Kalipasiza nisi nyongele kitezo Data banzila pasiza mungu wangu Wenda mose baza Kongo netidila Wenda mumabata netidila Wenda kukabini Kongo netidila Data Zambia Kongo nimbadilo geto Masomo makawale mukila tata
Uwamenga weti kubanga kukongo, uwa manzanga mubumba wena pe. Nyamyo weti bilanga wa kongo, tata bana kongo kulusu ya runga. Wenda mose baza kongo neti bila, wenda mumabata neti bila pe. Wenda kukabini kongo neti bila, nakazambi kongo neti keto. Masomo makongo lembu bila kata, kana kumina mawaki kutuke. Kana kumina matombe kosukala, eti kulomba tuwa lembu kila mo. Tafutu muna kongo kuchabafa, yenze gansinga mambe kikole. Vanisa kongo vajandu kya kitino, mokitima meto mina umakana. Wenda mose baza kongo neti bila, wenda muna bata neti bila ke. Wenda kuka kini kongo neti bila, kaka zange mumuri bagili keto. Masomo makongo lembu bila kata, kana kumina mawaki kutuke. Kana kumina matombe kosukala, eti kulomba tuwa lembu kila mo. Gavana tadiko basuna mbangen tadile ndikunguka. Ndungulu kakatulombele kone tata zangu kadike watufanga batutu wa Afrika. Yenge potufana ntutwemi. Ndungulu kabana Afrika.